biso eza la faux côté pa ongalingana nango levier mbala moko birek ongandela boye yo chapenda mabona todo te awana yuma nga soki yango tene na daya kibaitaza yaya mwana mobali nyonso tu soki na vi na yo osala yango te oume ate ya mokili okufa ouais et surtout so osala bamakambo mosala trop osala mosala trop ke na ndako olai ukokoto oyangi te oboswani na mwasi obi na camarade oye mpe na ndako oyangi te nyonso ezokangama lobi omona baninga tango ekoki papi gene tolobela vie papi gene tolobela vie nyonso soki te pawa nazalaka moninga na yo te ngai se beni kopopo lipo kulutu ya baleki nazalaka moninga na yo te mpe na kotikala kozala moninga na yo te papi gene tolobela vie Mister Siatoul nazalaka moninga na yo te papi gene tolobela vie est-ce que naza moninga na yo to toza baninga na bango tozalaka baninga te jaza totikala kozala baninga papi gene tolobela vie Ambro Jenny papi gene nazalaka moninga na yo te papi gene nazalaka moninga na yo te papi gene c'est impérateur modogo jafa ko faire des Finchman papi gene tolobela vie est-ce que naza moninga na yo te est-ce que naza moninga na yo te papi gene tolobela vie nazalaka moninga na yo te je suis pas ton ami papi gene tolobela vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi gene tolobela vie. Est-ce que ngana moninga no? Nga master no. Nga mata no. Papi gene tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi gene tolobela vie. Papi gene tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te papi gene. Moi je suis pas ton ami hein. Nazalaka moninga no te di. Bayuma wana 1 euro na poche. Obeta masola 1000 euros. Ke badi. Nazalaka moninga na yo te. papi gene yo ebite azalaka moninga na biso te ngai mo grosso na Napoli nazalaka moninga na yo te papi gene nazalaka moninga na bango te azalaka moninga na yo te papi gene tolobela vie grand prêtre nazalaka moninga na yo te nazalaka moninga na yo te tolobela vie papi gene nazalaka moninga na yo te nazalaka moninga na yo te Sami Mokili confirme tolobela vie papi gene nazalaka moninga na yo te mobali ya pembe WS Production Willy Sionga. WS Production Willy Sionga. Chers amis, bienvenue sur Tolobela Vie officielle. Voilà. Merci de votre fidélité. Bandeko nous partout. Awa vraiment na osenga na bandeko ubulinganga mingi otia biso na mabondeli. Naza encore na Kinshasa. Ces jours là neza un peu moulayi. Mais tozali. Babaki nazona momo yimuke. Comprenez ce moment là na poto mingi te. Na koma mingi awa. Ombo na biso. Ba ba bima biso to kota. Sentir-nous en esprit. Merci la grande équipe à Tolobela Vie. Sabino Mawato, Washington, merci. Emile Bamba de Zurich, merci. Zinago de Makoulousou, merci Nayo. Merci également à DJ Sayo Pena, Mawamingi, Ipe Djibokar de London, Patrick de Souza, le buteur de la prolongation, Mama Batosona Bengi, Mbalamoro. Makaya Mayuma.
Ba makaya. Mwana Mbenza. Nani? Mwana Mbenza. Mfumu Titiki Mpanzu. Oh. Donc Mwana Mbenza, roi ya Titiki Mpanzu. Bapesa fona komona, komona même vrai nom na olinga babenga yo na nyoso sangisa. Vrai parce que anambi ba makaya, anambi makaya. Donc kotamba to kotima. Bon. Kombo ya makayo yo. Vrai nom na ye. Bidiaka Congo. C'est donc Bidiaka Nzambe. O ba comment Nzambe? Nzambe pas vrai nom na ye zalaka Congo. Donc à Congo Mongali, yango moli bato babulisa Congo okoma en échec. Vous avez mon Nzambe. Donc Bidiaka Congo c'est donc Mosantu Jacos Pierre Nyosogayo na or blanc. Or blanc na pesi ba José Moule Mpaka na mikilunga ba mbote ba masana ba Maracas pardon ba Chamon Maracas ba masa ba ebele na poto donc ba Blaise Matos na pesi bango ba mbote donc comment on combo le bagi comment on to ba to biko na sewa comment kiyangi to bola makaya olingi ba combo trop vraiment yo ba combo trop ngata yo poza ba combo là yo za ba combo ebele trop oui na ndima ngo siko sala oni ba combo ojera oneni na jera ngo poza ka ngai ojera neni siko yo nga babengo mimi na do oyo yaka kana yambi oyo yaka na yambi so eza la faux côté ba olinga moto yo pa oh nino nali wani ungalinga na ngao nino wa oh levier mbala moko Balthazar direct so yo chapenda mabona todo te awana yuma ngasoki yango tene na daya ki Balthazar yaya mwana mobali nyonso tu soki na vie na yo osala yango te oume ate ya mokili okufa ouais et surtout so osala bamakambo mosala trop osala mosala trop ke na ndako olali nkokoto oyangi te oboswani na mwasi obi na camarade oye mpe na ndako oyangi te nyonso ezokangama lobi omona obando benda loboko na donc foko yanga foko to nga na mona nga so babi na nga bo makaya monsieur makaya passe à la barre aliki la barre na lisu na kingotolo olingi to longola nini na bolongola lisu kingotolo botika o kingotolo epesaka makambo ebele epesaka esengo nga utata zona na fièvre ya melakiste ba mona fièvre ke mbala mo oyangelaka bien bo to bamikolo eloko bombe ate naza mwana mokongo mais bato be miso lo babe oli bato balo babe bo eta miso babe bo sala ah mais faut kutana nango moko nga na yanga ye bo azaki dans 16 ya na baka ye ba te bakosaki ngai ke mibale masoko minene ndebe bazalaka na bango ngai oh nini vana kuti yo leki no président samba nkulu wako samba nkulu kwenu mwana mkongo ndenge na penge sona za na bela bakoko nanga wala makaso siwanyeleza nini samba nkulu wako samba nkulu kwenu lela bakoko noko lela bakoko bajete siko dans ces avances mais ana za musala te na leli pona place na zati ekoma ya ngai siko dans ces avances ni te a se retrouver la nini nae mais so que siko na kutani na yo so na bike moi so yo ngandi ya ngai oya ya ngai so achola mutwa o do éjaculation précoce la télé ma plus moko ayebe logo te ni olingi momi yango tolingaka mingi noyoka aire mosusu te badima susu na papi
apika ka tolo bela bimana emela linge yo tulo zo wanga me yo na mutu na yo tango mata wana wandi tukanize tango bana mata yo ka o ezi mamu sula ngani mtu apana papi ya yanga kaya mko babisa kibiso ke ebisema ke bangina papi éjaculation précoce osaleli na ngai bon je pas la lingio mingi il na basi mingi na makasi ya yo so linga ba kote mata makasi explica ki yo dongi na linga ba ko makasi ko longo ati mwando zongi basi so oya sali mo mavonga na kamati mususu na remplacer oya sali mo mavonga na zusu mususu na remplacer na ngana abo yango ba monsieur Balthazar kulanda bana na tete ba mavonga monsieur Balthazar comment va kino siko comment on benga dans faux Balthazar aki musenzi ngala musenzi te siko comment on benga faux ça signe ça là te yo kende ko signe yo musala ko niala signe wana usala yo usala salon yo beta abote yo beta amote papi gen émission était ma fort nous ba s'abonner aku ba tili ba ba s'abonner ouais ya bio wanzo toi te ba ko s'abonner yo e ko ni ngala te ngam ta bandu biso zo likasu ya bonga bodi bantu utabandu ndo akote ni ozala botia bayaka bakoma kiba kitoko makasi no bien makaya yo olingi bablo mabaya bokoko trop pona ka ngunza ngunza na nzambe basala nga mabete so sala nga mabokute na bon nga pe asala nga mabete asala ka bolamu so yambi ba nso théâtre ba webiso na ba nso ba nga ndoki na sepela pe ba nga pe ndoki bo ba ndoki bo ni polingi ba ndoki na bango polingi ba non ba mususu pe ba kenda ba simba ba kisi ba binga makaya muto ba kisi ni bazo ba problème na milito balala na pasi ba comment battre ba condition ninga simba na kiste nebika ka nzambe mpungu tulendo Dieu créa nzambe oyo bangala ba Kongo mongali nzambe akela mokeli oyo nzambe asala yo asalanga nga sambela to nzambe ya pasteur kingandi te ngaloba nzambe yanga et puis nga ke n'est pas prophète te prophète nga moko comment makaya zo kondeni bon comment makaya na zongo na la pesa ko kombo ba pesa ngate comment makaya na zo kango na théâtre na nasa pa masum de brende et pas masum de brende na jouer mansapatu makaya mansapatu makaya mayuma tala comme pas sans souci sans bilongo la mansapatu wana sigala kala makaya mayuma wana ngala osalo ba makambo mwa makaya wana ndenge ko yo bandanga na coupe sans souci te na sala na pa masum de brende muta formanga yala quartier nanu yala na quartier c'est combien na inde morda je masuma longola nga babilo mususu onga ina bibembe na quartier sungi na yebo boum bana selemba o bana kitolimosi na yebi so beta ba c'est aí wana na koti group ya na koti pa vie masumu pa vie masumu ana sana nga za kitokimosi na festival nga wa bango balinga bango pe balo baba ko moto la vie belé mais na presque vie na biso mobia la mayibi mote vie la biso ba côté wana ba musu baboya na bango bes petrol azala ka vie ngo ko ba bote la bes petrol ngo ko wana ba te belé mo ko la bubuli yondela ba tentire ba nini la pe bango bote bana kitogimosi o matanga penzeza na quartier banso ba banga siatula tu wala siko via bimisika siatula bimisika alinga ba RTNC wana abimisika te alinga da ba RTNC beta ba masolo na ye ngasu ko mwana ko sexy ko batuna na quartier na bébé obi fete mina libera ba numéro nga mo mtsupela na ufonde matanga so ba yeboye na yebo na ko yata msuna mama na lipa na ngai na tie mwamba na kati na tie mwamba obi na tie mantega nena kopo nanga nena miliki nanga
pour ba café ba serwana bibemba za boya pour ba coupe zera là café là ba moi ba ci ba makasa manga makala café to ba pesa mbo mena matanga ngasula kiso kaka bato bandi kotomba na ye na epene équipe nanga so amoza l'équipe de Sacho café die tout yabi bazui Lubo nga makopo ule bazui makopo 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 bonga makopo si tu noa café bonga makopo makopo bonga makopo makopo bonga makopo donc café la bisedeli bozwa makopo tomela bozwa makopo makopo yo batendo ke mwana ya yendogi wana danga ye so wana siliba mwana fani na robandola musabaza bola muka prière toteya bateya banso batale wa mwana se oyo mwana baloka ye ba mama mbote na bino batata mbote totala na Bible na kapunzala so kwa na Bible boko mona makambu ndego lega na kapunzala ba oyo balali baboy ko lamuka zato sala prière boto continuer prière et boto continuer koteya tata nzambo za na likolo yo moni ndeko ya kufi awa ya mwasi azokende aza koyapa na yo nzambe menjele ya mutu moko izalaka pasi tala mai ndenge akende atengama me nzambe naza kusenga na yo oyo balali nyonso oyo balali awo bakufa bakende na bana ke ndenge bakola mugile mama na jo ndenge bakobola kimi donc nagi pa donc na quartier vraiment mutu moko mavwanga to ba bien yo salaka yo za muta spectacle to parce que on dirait théâtre on dirait boujoango muso zo jouer na pom muso ba sexarate yo siko za côté ni yo sote mona ngande temenga yo sexanga kasi on a le but nga ezala likambo ba fond ya mbongo combien de tableaux combien de minutes vous comprenez faut que tu wana dongi o ba kotimbuka les appels batteur oyo baza ba comédien te toloba biso nyonso to bapesa babenga biso ka ba comédien tina dina biso ba comédien mais est-ce que baza ba humoriste voilà c'est ça c'est ce que vous comprenez ba humoriste neti nga comédien zanga na nzoto ine humour eza tu vas tout là mais nga naza landa ba vie wana elo mo balongola nga biloko wana pa ya fe masumu tango alo di yo biloko yo so lingo salo yo est-ce que yebite mukolo nango azali petit wana njili wana asalaka biloko lino yebite sale forobi mandenge na yo jouer tango banduko jouer aleko baluka langa siko comme ça tali jemo ala na RTNC et na groupe Nzoi na bangu na komi nanga Vimambriko bon masumu de brende nga na yolo bana yo nga na yaya mama na yo na lubi mama na yo mama na yo yo yebiti kifua oyo batu bazala kanango et puis à part yé moko mambri batu bele basaka nazoluka obima na ndenge na yo atelelo okuzala wana ngungi koti atu kuzala no awate ya na kemba na vie siko ozo ko bima mezo ozo na waye batela ko bimela wapi parce que kachenyo so c'est grand ne bati na sala vie biso ko kodia nzombo ponga ta pe mwa muke na osraimo ko kodia nzombo kyalunda na kangi na cheba fufu na mutu na chebloko na matako evimbi la matina nzete aboya na sala ba vie mutazwezo aboya pas ici abibi
toza na tournage jeudi pour jouer grand frère nanga nga so ta grand frère ngano jouer ya na papa nga mande faut que tezala nango te ça il faut retourner et au kangarol na yo Nathalie viens moi na kimakusu bata kimakusu bayebi viens moi na kimakusu anda kombola kuenza kimakusu mboka mo kimakusu ono ke somba ba bitoko ya frontière ne toke ba Angola na kipindi ne kimakusu ezabo na baki na démarche na ye ya okenda kolemba bo ya papa wana na on s'inspire maman père bon sikoyo yo masumu libenge yo ukanisaka uzali nani yo uzali ekipai na ngai soki ngai na kuluba yo di kate di yo liboso po ojouer boye olingaki nini po basala yo bapakolo nini bakilulu banini sonanu na mai ya nkambo mbi baluka papa jouer moyo tikala libela boye mokolo komeka kaka kosalela kobambuki ti awaka donc tikala na oyo eza te tina tikala wana natya maîtrise na role yango tya sérieux natye basérieux natye sérieux na nga na bora yango na role na nani na couleur wana ya papa wana jour ya tournage mpe totourna te jour mpe sikoyo tournage photo ya tourné nayala mema bilamba lokola ya mokolo na créé soki bilongo na biso ya quartier naye na pantala moko babamba bo baposha babambi bo nakangi poshe na koti bitenge vimbi ndenge bavie badanga banda kosala kangi na babambi aso bitenge neti aso babambi bitenge na lipapa la goma mulayabo via boya te di yo omoni awa kizuezwe te longola mapapa na awa te la goma mulai pene mwa la goma na tia atiki yango balukeli nga idéologie mosusu bapantalo basombeli nga batombola selemba wana alatitojouer alors histoire elekaki bien naumelaki mwa mokepa ya vie mais lokola eza mpe groupe na nga te osali mpo ozwa cache na yo ozwaki temps ebele nazwaki temps ya formation po obimisa oyo nga nabimisa makaya wana epuis alongola mpe biloko ebele na oyo nayaki nango ya vie wana oyo ya kolongola nalongolaki oyo ekotikalaki botango mpa soki esiplie nga mona comprendre te mpo na formation mpa masumu de brende eza soki oleki na ekole wana okoki rejouer na moto aza basalaka bouffon otravaille bien na babouffon bata bouffon babouffonnerie babengaka bango oyo moto ya normal oyo pièce moko normal papa moko respect kaka couleur bayebisa oke caractère ya papa neza boyeboye na formation na bato baleka mpa masumu de brende kosala comprendre donc nayebi oforme donc merci na papa masumu vraiment donc na oyo sala po na ngai donc nakobosa nango te olongwa kuna poni nezala groupe na nga te yela groupe na nga te groupe na ye nde balobaka minoko mibale kokolala te bolali boye oyo monaka ti nalongwaka nakana mpe nazongi mosala na nga maboko mais mama chakwa ye ayibi nga ntango bavie tito balongwe na groupe sans souci vima achako azwi ngai molimo nifanda na kimia aye na nga na groupe sans souci groupe sans souci mpe nakotaki yo na pasi na ndako bude na ngango mpona bike théâtre yango na mosala pamba efutaka nango te nini wana kelekisa ere na nga vomi nakendeke nabeti batole na nga batole esili so aboni moye te mikwa nakanisi molare nakesumba diamba na nga na bakongo ape polisi aza na ye te nasomba diamba na nga na ye oteka badiamba na nga mpo nga pere aki mogroso ya ntongo selemba mobimba bayeba vie kasko molimo papa ofanda na kimia vie kongo donc biso toteka pa pere awa so kati na nga munde mpe babidibidi
Ok. Mais il y en a tout là. Oui que vous savez moi maïmo net la bidi bidi hein. Mais bidi bidi ya na yeye. Ya na ya. Parce que bilo bidi bidi. Ya na ya espringa. Mais na âge ya nanga. Ouais. Ya na esprit be songanzila c'est moi. Mais ngape na me baza bango ebeli to tanga te. Baza ebeli ou baya pene pena ki la bisete to ezala abo. O basa la ngo. Du fouet tiki non mais na ba ki kongo na tout. Mais yes ko pe azala avantage pour azana no muzombo. Ah ok. Azala avantage pour muzombo ngana nga mutano. Polo msunga na ko pesa yo tala likaso yango yo tali. Oh. Na makaya pe nga likaso mais tango o mona kuna bino ban bisoto ngalo ngoli motema likaso ti. Naliye. C'était la personne biso bandu baba soko longoli loko yo. O chengo na poche. Est-ce que mbongo meza mbongo ba oyibo te pe mbongo ba nekeni pa pamba te bunga te. On comprend? Mayele ya kabongo. Biso na ba komba bangangu ntulu mutulu. On comprend? Tina bwa ngaka so comprendre te. Tu comprends? Tu comprends te. Tu la comprends? Zele mission le tango leko yo comprendre on simu yanga ndo. Tu la comprends? Bon mambele kana na SO biango. Ti ozo mona batu kuna mamwe komi keti. Mais c'est moi. Oh. Na loka de la gagame. Ah bon? Na loka ki ye. Na loki pe na bato bana simana ye. Oh. Mone ti bato nyosu baza bazo soutenir Kagame. Bana na bango bando kufa lokola basoso. Bana basi na bango boko bela papa. Bato nyoso ba soutenir Kagame. Reba ke baloka mutu na cause. So cause ezate ozosinga. Ninga loka na congolais na kolomboka na loka ki yango. Na loka yi bango na zuba nsamba na pi bakoko bakende babunda bitumba. Fachi kudu ya koza lingi maboko bo mwa kama mukunda bato susu. O ba mona ki fachi na boyo ba mona ki ba donc akobi mata 4 fois. Soto yebi bokoko. Et puis moi bitumba na pe esili nango. Boyo aka dongo total agaga. Te kuna ndenge sabu azimezwi Kagame tulunsu ngo yebiango akufipo mabele na yete kiaku ngani kiangani kiaku kiangani et puis makile ezolela bakoko bakufa tu se batelemaki to bazo bula bitumba yo solo mo Kagame neti kuna usale makaya otala Kagame osani ngai yemo Kagame ta mona nga okima okene ndeba Baltazar to ti azomona nga moko te aokima ata bakisi neki mpame su nazana ngwa okokate dota na oya bo premier omona nga pe batebele siko batebele ba yeba owelela ka mutolo na ye obe ba owelele lo kwa subela Kagame na yeso amale ti batebele okima te na kokata yango kaka babu na tike kitoto ya kuzinga abo ye ya kokufa na lisasi te ya kufa lisasi te ozo komedite ya biso za bangunza to because ko sakana te ye boyo anga balali ba o te para bango kuna bitumbe bandi ba batu na bango babomi te histoire te ba congolais ba boma kaka président Kagame te batu pungu mvwanzi pungu fatakana donc mavwange ekota kuna na mboka la bango bande kuna bango mo ba boma ye to so no monke yo obima tangi biso komo batu abimisa yo bimisa banani na théâtre baze belé et puis banango baza bango ben grand balo bimisa kasi baza lokola ba rebelle te ba rebelle bala oyo mo bimisa na formé belé ba musu pa na groupe la ngate ala uta bani boma yaka azo idéologie ay ba o ba kemena ngo boma bobo moko to benga di bino avato ya numéro ne moi na France nani Alex 100 kilos bana Paris donc Alex 100 kilos ba comédie ba una ya ko kolobate ni ba tourna kana Blaise Nsakala na PC mbote artiste timide artiste timide bazala naye na PC mbote paza alors bino le suboza kuna wana ndeko na bino ayebi ebele ko auta awa Papa n'a pas sali 2 semaines na formation côté okende ma danser bansuba en États-Unis Sarah Maimona Elonga Elaka bazakuna bachobo jeune mon père est mourir c'est boye
ana mikili boya 6 fort bochobo azana mikili ana kishasa nazala ba Amponio Star yamba chobo na buka yukota na sesoki kangami na likolo pe ikangami iloko nzambi soki telemi atoye ne pasola po moye katana itelemi kagabo Amponio Star doyo foma ba no kana makamwa yo wakafutumuka mwana nangaka ozwi G6 momi mo Alexa biloko ni pele internet so ba betika G6 ba omona ye yo monsieur Anjili azane bana nanga mais la rolo baba onyo soutien ba musu ba mabe bateka ngai ba musu ba bimara abiko mwasi ya vie nanga bien likangwa vie make kuna poka ka kende adima na ye donc ndemo likangwa na yo muto bimisa ya kekaka na bakana ba collègue mususu oboye bite batatiate mi bakoma bakisi wana yandere ti bakoma mawe badiko momia pichen momia papi yake kota fona zwa papi bazwa kaka yo beta ye maniatance na yanga ye aya yangi pe momine sur faible moi si na o so mutabimi na moi si na yo c'est fini a récupérer déjà tout moi pa poyo zonga il y a kata atala musala na ofebeba donc ba petit wana basala ba maman basala ba opération na ba petit musu pe ya théâtre kaka ba ba pemeni vie mais après futa dimane lo ka bike via dimana vie na boro mais futa bango mabe ti lo bazo souffrir mais moi ti a ko ba nanga ke vie vraiment lim sanga maman na sala ka boye rien na ti la pe bango bongo ba ozala ka bongo tout c'est pas ici bas. Est-ce que bolingo entre bino ezala na bolingo ezalaka nango o pona chelo eloka maboku fate ne ba bolingo ngo musupe ko na bolingo kaka o comprend ka bolingo kaka on dit maintenant on pena boulot à théâtre na banga kanani be na ndi o banga kanani voilà na ke ba mu na théâtre na scène na ne so batieli ngai mutu ko la Tito Jolas so na mon Tito boy Tito pika so na zo jouer na scène na contrôle ko zo bala tombola ngobona lokolo ba l'erreur simbi ngo boy touche ba gagner touche c'est fini to batikal baba collègue na ko sepela on est pour mettre le ya juillet on est ko bangare na ba spectacle et na Congo et na oba kinda poto wana nde na banga kaka siatula ya ko flatter te po wane place moko te o bazo landa biso baebi siatula azaki simbi ye auta na mai côté ba bisimbi wana basala ka banda ko sala baje po soko zwi ata obino bomona ko bato basa danser boy ba ya ba chala na siatula wana ba ko kate ni se siatula vient na anisi azami wala na koma nzambe na flatete ya mystique tamzo mona ngona flaté ya mystique viara misinga ko ba comédie ba flata ba tuté après na bando ko kumisa yo na ko mafani na muté na ka fani pa muté so o tumba na o bokoko na boko yo comme la tête o bokoko na bokoko donc yes ya tout la mystère lu mo betaka o anglais ezala ngo facile pona ko loba bandeko foko linga kaka lolemo na soko gumbi yango ozobenga oneti okoko tuna muninga na anglais lobi bolia kinini okotuna e facile ato tangi no tozuka lolemo gumbi yango John Kelody omona kulinga kaka lolemo pona ko loba na mutu lobi bolia kinini na anglais John Kelody Voilà Zandoki. John Kelody. John Chaka Madesu did. Et là, on a Kangango, on a les lampes, on a un peu de Sabatu, on a l'école, Vanille. Au moins, on a beto li solo. On a un dimon à Gondima. Ah, son andima n'a pas de dimon à côté. Pour tout ça, peut belé va commander belé mususu. Aïe, ben pas la commande bandima a été. Na bizengi bato ba sexa bato ba sexa au rôle qui zengi. Muta sexa alwa pour nous na bubu ya zaki ke nazo jouer boye ponga so jouer bete pia nga kanda on va
moi je jouer net naza te tina luka esika nga na kokota na koti esili nalingi kaka tablo ngo fondre bien nakangi yo kaka na kingo yo kanga munoko ndamunga fondi bakangi mbala mo nga na ndimaka bato oyo basalaka ya nani ya mambo ya solo ya bien comprends ponga na sala be fort pona yeba musala oyo na fingama po pe bandima ngai na nyokama tala mutu lokola fe kuidia ndima yo de facteur sakana no de fait vieux doudou ako ya ine kwa papa ema ya mwana hawa fere abeti loko ba okoka te tanga yo botika fali boke loko mwana fali abeti via za kibongo vieux doudou ya kibongo lokola andimane kaka comprendre mon ami ngana bénéficier à part ndenge na groupe sans souci groupe ya théâtre plus na groupe sans souci na linga ko kanga masuko na bato na mona na TV boye neti ba vie kodi na jouer na bango ba vie shaba ba vie nani na zo conseil belé surtout loko moko na tikala kana ngona mutu tilelo na bénéficier nango ya vie dudu ado ko tikala kaka esika moko te ba kaka makaya moko boye akane lamba oyo foko chanza kabilamba wana so na bosanité na biloko ya papi onokoko biloko papi onokoko bien arme lourd wana ya biloko vieux dame kasada filmer biso mo série wana nani ekachaka pour mtangaza tata ekachaka ezaye ya non mwana sala batala ya sala tata ekachaka boso mbaka bilamba bopesa a jouer mbala mama Chako na mona bana groupe ya papa pas masumu pas sans souci ba jouer après moi c'est mbali na Chako ego simba biso to ngala jouer trop na Chako bloa tina ni fona ba d'accord ngamo pe ma repesa nga teti bandimi nga pesa nga teti sikoyo to mumke to no na vina ona babi ya vina nga sikoyo olo bakeo makaya bite soyo ngoko mafili mani osuka kala kombele kuru kombele ko bunda kala soko bunda bato babi balobi yo bota trop oui fona bota bonga ezelo kwa masuba na subelela ka bonga ya kapona subelela ka ngo kaka nana père de famille donc papa ya bani belé babi bana nsutu bosana bango oh mais na bosa atendeni so mama na yibizaleli mabe ya kende na mwana na muke mwana kota kenda kola mwana kutala nga bo papa oh toi c'est qui oh papa oh moi yo mama na bino oyo koko na bango mama na bino oyo mama na bango na obela mutu nani oh je fandara na fana kenda na kitara yaka sombele mwa bilamba baba zala bilambo allez soit numéro na ngango soit adresse yango bando ya pale donc bosa no mona oh mais na bosa tendeni mama ne mutu bando sala diente mama za ile lokola cheli moko boye mo boloko la mutu esala kate yozo bimana ya azuze minaye yaka to sura mama mwana buru akimo yokote akenda bandundu okutu asala mwana ngokuna mwana pa asala bike tatano yi ede bakenda ni Brazzaville ede Gabon tanga eboyeke papa ni makaya yo bota bana kombe nombre na edité tilero ba bimaka ebele bana yo ede ba bimaka ebindo zana ko so bota oh wani te moi simo na bengane mikolo ayisenga o kutu boyebo mikolo kute c'est désormais na pousso za pemé na moi cité na bona sala AVC oh éviter la longue tu sais ma pas ça que maman ce moment biso utagangeli mais vraiment atay moko est-ce que mambo oyo bisanga on a longue tu sais mais pas ça or bla makambo salingai oh est-ce que moi na makambo ko première c'est pas yanka mambo ko ko bananga yangwana o gagner na théâtre on da théâtre ngana théâtre la gagner belé net yo boné ya bo otala mana poto sona ya mtu atika mapo benga ngate ya ka foto l'émission ebele nebena bakonzi ebele nana théâtre na kana ite na koyeba masumu
na oyeba to ba mission si atula tanga lega kuna ngana zo copier ngana sala si atula quartier to ba no sula na e eza accompagner na mboka oyo bakonja mboka bayebi ngai na sisa bidimbo zongani na sisa bidimbo vraiment donc utala ngwa sisa bidimbo to sala ipona susha mboka ndenge to bunda pe pona bitumba ya biso za na est ya mboka na biso mokonzi aza na tango wana boko kumisa ye po ndi papa boko finga ete ata pa longo to ko finga ete na sala ki ngo pona lingaki mboka nanga na lingaki mokonzi o azalaki wana er wana metango bazo kamula mingi bo ata ba inaki bo bato bo c'est le gars bo na sala ki mpona susi ya mboka nanga o bazwaki o bazwaki pete neti nga pe la zwa nga te na force ga nga te ozo de bon mais na zwi na ngai te ba masa musunde to lo ba antimambi on to côté li yango ba zakala na zwa na ngai te so mutu andoka bola mbongo yebi ke ngai na zwa ka na zwa te to sek ba mela yo to lo o amela ka mela na ye ba mela mbongo mutu te na sala ipona mboka yo ba pese mbongo na ngozo melio et puis na yimaka nango te nazala makambo oyo prophète Dominique Konde ayebisanga ata tokenda tofanda natali bonga bia makulu mamu donc nyonso ya makambo nafanda nanga suka par mbongo wana banusu bazoba mbongo wana tota pe bona ba mampeso tofanda nga leki na bana ba makambo na leki bana makambo de faute. Alors avant tout les gars tout senti pendant que tu vas na makaya mais makaya pas nous d'abord senti pas tout ngana c'est pas ça tout pas avant de tout le monde pardon papi gay na ufingo makamba sorry pardon bien katika la nini la ufingo makamba sorry awa batu baza kutala biso bien pas tika na lugo na senti na ozali libona dini oya munyela rouge wana so uzala kupesa emengi tusale misale mbi azani libona dini oya rouge wana ezate noko ya uzamba kusambila ngati libona dini ngona oya rouge wana munyeli secret wana rouge libona dini bino busaba villageois buyibi secret ya rouge te ya wana libona dini wana yala dako yala libona dini pesa imoko combien tokene mena na bumbu 3000 francs tokene bisu papa tokene tokene somlo na bumbu toke yaya olokiro makaya mayuma yata musuka wadaje mumwindi mazumpasi nyata na tongo na pokwa na moyo nyata tina makelele so na bakisi so toke bakoti wana obata poto balingaka nje kufingolo kumatako uzola didusu bakongo boye sabana te makaya zala sola leki na TV alobaka bolongola bana bolongola kasi bana te tokende bolongola bana so yo poni batu ba obimela kasi wana bon pona obi ke no yo yo ndire kasi debi na ngaya ndela lobasi tangu na kotaki na poso wana ya papa na koto bakombo te tangu bandeko ne pe bakoyoka ye benza na batakongo te biso na Kongo biso na bakongo na bakongo mukongo tu soka lobaki nzonzi ambasoni ezalaka te ebia yo bamamba ya sérieux Ketibwe Buna na pesi misese tout la fondateur à Ketibwe Buna na président na biso ya José Mangango Ketibwe Buna recrutement ezali à Ketibwe Buna opesa ki sorti combo yanga bon quoi et puis yanga bon on dirait faire la bêta moi au bénéficiaire moi la droit
bon soki oyo sokola 4e bato ebele batina ngo neti mutu moko nasala biloko nanga nasala na bwaki abizoba yo kizenge yo moni eloko nini osali yanga bora ngwana bayiba yo mpa fere o bayiba ngango ezalaki marchandise nazo koteka bo ayibi ngo bekoma fere tosololanga ne aleki nanga yaye na ye chéri masa nanga chéri yapesi mbote pa aza mamu nyonso eza koloba na tv te esa eloko te aza mwana mboka kasi yango na bainspiration kaka na terrain na biso te bakongo baleki trop na selemba wana nga na boyana te na mwa selemba obaki toki mosi sena bapiquete bapesi prophète Aziz Ampembele Mbote grand frère propre vie mateya na yo ezokota ngai oyebi Aziz Ampembele prophète oyebi te oyo abimisa bamakoma ana nayokisa ngoma si ya ye oyo abimisa bamakoma quoi donc grand frère propre biso mama okende oteka aotika biso na maboko na ye epela zela nazo rappele yo omona donc namokama tuna epela te nakangamaka na ye te ngai nakangamaka na moto oyo apesa na respect napela kozomisila ata mwana moke tala neti esobe nalela esobe fort nayane na age yane mpe na mosala bakuta biso me nalela fort po aza polia makasi kolongo ati mwanda ozwi ansi luzolo ansi soko moninga leloko moko boye bo biloko mosusu mpe eza nango somonga biloko moko amisika botala yango na biso songe bosi ansi luzolo ansi luzolo de soka ye azanisaka te ofo namemela vie na Vietnam na ngalema alinga mwa mataba fa memelanga litaba ocomprendre bon Christian Petit wana camarade bapeti baza ebele nalingaka na bamosusu mpe balingaka nalingaka te bazarias neti Petrus na ngalema comme Venezuela vraiment na bakinini ata bengali Vietnam ngalema na Venezuela déjà longa kukula odedone na Angola sa obenga bengali Vietnam ya Igor président vini au Vietnam na yola kalamba iti ba petit na de mythe ba petit ba idéologie et vieux donc kansaka makaya yo linga mingi nini na olingani à part ba momi kolia na linga kalikayabu po ngalinga basi na boya kate linga basi moi so alingi ngala kolinga maka yaya vina biso ya pa mwasi soki mwasi kangela mobali tika soko continue kufi mais soka olingi ye pa lingi yo kanga mana atata papa na bino ko gifler papa na bino moi aussi donc so lingi vina soko libo maman ne komi mwasi faut linga mwasi makasi voilà lui c'est Makaya Mayuma diata musuka yaza ba komi mwana mbensa asuka alinga bo na alinga bo aussi ngako na linga bo so ça ndima kombo pesa ka facile kutu to bosa lu to sauter vie yela nga mabe ngana vie zai mabe yo mama na yo na oye batene na tournage te yo so benga nga kombo yanga bor yo keba no bato so seka kombo nao eza bêtise ko yanga bor nini wana na papa kanga munoko na yo kanga munoko na kipala ngate po biso ezaki so ba monter lelo lobi répétition noka yo est-ce que yo keko wana batongwa oyo keko nga eko ani ya yanga bor tuna sala sembla po via banda ko linga ba na mona comédie aza fan ya ba esobe so aza fan na ba comédie na o basa msa malamu po nete sobe na moga aza fan mingi ya mukwata alela mukwata fort oyo beko nini nati na rep tana yeka bawatala ngo yo soki nzambe alingi asala susu batu yo bakoko sala yo na couleur ni vie na couleur ni obi bakoko sala yo nani ligorodo ou bien
mpuku ou bien ngulu ou bien mbo ou bien nini olingini vie non akena karna bendi complet lin parce que lengo sur la tanga na ngalo bimaka lokola lamba ba Marie Paul nzoto ekokala te lamba oyo wana donc na lobi bo nzoto avie na mata ya mfuna pe moti po aza po ya so nzoto na pesa exemple net yo elamba no pe mata ya mfuna ko tate tu comprends faut ya taille na tale ya gaya na zuka ka po complet lin akena ngo pa mafungu taille ba dinabité na osala le complet bien yo tika onate kamo kado apekinga alors nga na yaki mutu moko bon wana ezele ona banda na ndako kola so na buleke keloko na bandi esimbi ta mère mususu le bakache ba sere mususu kola na kotaleka abo na bambi kombo ki vimba bana mo bala pa groupe la somo so bambi kombo simbi jira bamba e kombo ya na kanyeketi esimba songa fier na bama pesa na pesa e par rapport à ma pièce non mon songa fier ya penza ngai na kumona penza tsunga eza kubima na zo eza kukota ngai na zolo yanga fi kanyeketi coupe kanyeketi le swezani yebuti ziba komboka ngela ka ndengo na ko fandi boya ndenga munene nyeke se tala petit keba cameraman mboshilo vie every combo tokela ngombo ko sala ekeipe ne mo pa yanga bo histoire to iba histoire na bamboka wana botala mwasi guerre ya kimi mwasa kimi bana bayawa bana mibale mapasa mibale mwasi na mobali mwana moko akomi ko yanga na ye ndeko na ye bayibalite ye pe papa tanga yesu akomi domestika na paliana akomo yanga mwana na mwasi bayibaye na bango te yango na so yanga bor ale yanga bor boni yo za mabe oyebi mwasi na yo kasi ndengu yanga ka ye boti bana mapasa wana omoni oyo bande kuya mingi pa ya nani epa ya patron na biso bana kusalela kasi mwana na mobali wana kasi mwana na yote bana bakomi kuyanga na bango yo mopo so yangi donc kendela ka ndengwana voilà vraiment donc epela mbote na yo nazo rappeler na émission ok to aussi ça la biso malinga siko ça la biso molo mo suka biloko ngo wana osela na ndenge ki makaya c'est la sela ki na linga bete molo mo siko na parce que tomba boko Balthazar yo nde lo basiko yo ke salela ngai loko bon ça est-ce que lo Balthazar ya Balthazar to suka wana Balthazar eza bêtise ngali ga bêtise yo nini na yo ga soni Ega soni. Balthazar la société. C'est le Balthazar pardon. Na bona. C'est le Balthazar quoi. Makaya. Beta mo Balthazar. Bana bakoli pa na bona. Balthazar. Ega soni. On dit comment on les suit hein. Te. Olanda bana te. Olanda bango te. Beta les nini. Beta osko ndaki makaya pardon. Balthazar. Oh, ya banda kusimba wati. Na yebi te ye Balthazar abanda kukanisa ngo bampangi palo en tout cas vous cédez ye vous cédez bebo aider au bego aider bo aider po nega banda kuti abo bongo ya chaki wana yeti wana nai yeti ngana kanisa kaka mutu moko tango atiawa donc Balthazar akumona ngo neti oyo buto ya volume oyo yango elukaka ba chaîne oyo kasoka che ate ayi bosoka che boye alapiki simale aya Balthazar aza zoba ndenge ni sikwa kile buzana na poto batika ye bakanga me batika ye oh so batika ye tenga mona nga révolter na continent na ye il faut laisser oui alagisa ki batu fo mobali uzala ndeli kula ye ko Balthazar akukufa ba lelo te ah bon oh mais mutu akufa na ba makamuso legi mungu na mutu mais Balthazar ndenge makamusa wasoki na komi na beti machine na beti bakaliki
natali makamba société natali ya mboka faut donc c'est ça moi mbal faut que ça donc yo sala la moté nini yo mama ningwana ya Baltazar tenga sama Baltazar omo kufa noki mawa nofuna sala wa Baltazar na sabe yo sala bo okufa kasi bongo ndepo bongo kanti ya kufa bo iza anti-sida eza obwaki soya wa opeti kiango na kati tango kulapika ata sida ezali ezwa te donc faut ça bo ozwi soyi olapiki olundu moni ale mbala moko sikoyo batudya mbongo ufwa moni zekana donc bato ba makaya mama désolé histoire moko ba commerçant moko commerçant ala musani ka kofinga ba masere omoni nzela kuva ya kamia ngozi ne bisa na somba ba board commerçant no soba lekini ka sa comme ka pepe na masere suba l'équipe no ba che maseri ke tulabe mase batala ko baza bo ngona baziango oka maseri ke tulabe mase donc maseri moi ça labe mase okay mase lokola ya kopo maser maser baya papi mwasi ya papi maser maser ya kopo maser kage désolé souci quoi un jour akweli libabe tanga kweli libabe kame sa accident ye basake bakwa ngeko kanga ina tolo balongo bazwi bakene na hôpital banani ya ba maser tant que tu es à l'hôpital, va masser. Petit, maman n'a plus de temps masser. Bon, on a oublié de me masser. Madame, masser va bandir plus monsieur. Oh, masser le mot. Oh, toi c'est monsieur Nkanga. Oh oui, c'est moi Kang. À qui bien va masser monsieur. Toi c'est Kanga, comme ça on comme la Kanga. Toi c'est Kanga, oh oui c'est moi bien moi Kanga. Oh Kanga, comment ça va? Oh ça ne va pas. Ah, Kanga chante encore. Ma série, chante encore. Chantez, allez voilà moutarde bien la team. Papa, ni non pas pour sa mise. Pero elle la bêtise hein. Yo ngo Baltazar ba vrai Baltazar bangoye. O baba père mal quoi ba côté la bisoana bo. O moni chemise fatigué que na yebo. Bazo finga moto ya ko finga. Ngaki fuiringe. Ngaki fuiringe. O sa ne lokuté. Ta botulo bongo yo zani. Moni mfuiri ba kento batano. Ngana zana basi 5. Ngaki fuiringe. Awu mninga yo zana ni. Ngana na basi 5. Nazana radio. Na vélo marque noko siro mafuta mbote no ngwana ebele petit frère propre menga mambesa nakata Paris Chic Lutumba Chic Solution et puis sur mbote leki nanga mususu Mac hein na peso Maki mbote Maki Makela na peso mbote pa ozali ba massa baleke belé bandeko pe baleke belé caméra to filmer yanga te ngati kana luwaki yango ta pesa yanga te ta eza yi caméra na luwaki donc to boto ndo ko balwana lekela ka yele ba. Merci beaucoup la bandeko pour l'émission Zalaki ya Mayuma oyoki oh émission Sili oh me fala belo ka suka non bon bampangi balobi yango na français s'élève en famille.
Ce qui est ma bezalaki, bouli misa baranjaka na famille, ou bakisi, likolo nango, français bon bagaisa, français bon, na tous les circoncisions, surtout comme ça, Nzambi. Ça va quand même. Makaya, ça va. Et ça va. Félicitations, Makaya. Bon, pour na yebi ma Nzambi et puis na bosanité igenzinga mvwandwe komanda pupu la bosanité yayo ya mbote la bino ngwana biso zaka la kata Congo ya Kinshasa to tala ko ya obia ko ya te mais to talela ye ozanga sima FARDC kaka oya bia ko ya te to ala sima FARDC to ndwa to sala malamu to bunda pona cause ya mboka ya cause des juste ya madesa to eleki na bafanti eleki na bafanti o eleki ya bien makaya mayuma oyo se aza papa responsable mais nalingaka bon merci. Voilà, merci makaya linga ne bon to bila suka pona lelo to za encore na Kinshasa bo profiter wa to zalia wa bo profiter tout le monde na mona aux arabiens oh tout ça na mona king maître comment boro maître avocat ah maître avocat comme maître Dodo Dodo Isanda kasa maître avocat collègue Kamango Frank Idumbo Kamango le million na litenga pela neto lo oya ngai Olivier Coco Kayudi les bâtonniers à là-bas. Mon client seulement il a félicité ministre de Nabiswana ya oya tikisuke belebo nani ya justice Mutamba papa félicitations zalaka kawana Mutamba muta olongolonga me batu suba longolo te zala wana pona Congo komaki makambo moko boye yaya ukangisa tana yeye diabulu yeye bukeni na parquet tango comme na parquet boy bomona avocat moko aye oh non monsieur juge président mon client Sata absolument aza innocent na makambo Sata aza innocent donc félicitations na papa Mutamba donc kende na okaka bongo kende na ngo bongo kaka voilà d'ici là portez-vous bien allez la suite Maître Lobaka au prochain numéro bye bye. Asiko Mera Yenisaki Tobodi Kasai Atoni Koba Papa ye Olingo yanga na yo bana bana bamboka Olingo na pesa kiyo bonzenga papa Olanda bamwata basa la chakre na sala yo na nzoto na yo bajaluma wate atoni kuba papa ye olingo yanga na yo bana bamboka olingo na pesa kiyo bonzenga papa olanda bangote basa mbete achakre na sala yo na soto na yo bajaluma wate kalabana tobota na yo papa ye mokolo bakokola bakobenga nani papa na mokili azalaka se mokoe angana lelio Antoni Kuba papa Fedi ya ngoma shabiki mwanzango eme ya menao kalabana tobota na yo papa ye mokolo bakokola bakobenga nani papa na mokili azalaka se mokoe angana lelio Antoni Kuba papa Fedi bomengoe merelile nao mama na age oya kotala
nasala